Alors, la police de ce clan de Bia sont allés perquisitionner un autre membre du clan au nom il s'appelle encore comment ce voleur-là, Alain Edgar Mebengo. On est allé perquisitionner chez Alain Edgar Mebengo. Le gars avait, jusqu'à ce jour, plus de 3 000 milliards. Écoutez bien, plus de 3 000 milliards de francs CFA en monnaie, en euros. Je vous prends juste parce que c'est lui qui a fait la vidéo et selon mes sources, hein, les billets de 500 euros, donc les chiffres officiels parlent de environ 60 millions d'euros. Ça, ce sont des chiffres officiels. Vous-même, vous connaissez le Cameroun. Vous pouvez regarder la palette des billets. C'est pas de la fausse monnaie. C'est des billets authentiques. Le Cameroun déclare à l'heure que je vous dis 60 millions d'euros en billets de 500 euros. Et en billets, vous pouvez regarder l'OTA. Faites vos estimations comme vous voulez. Mais je vous dis, le minimum de la monnaie en CFA était plus de 3 000 milliards. Et nous savions bien que le budget du Cameroun, il est à 2 milliards, à 2500, 2000, quelque chose de 2 milliards. Quelqu'un à lui seul, il a en espèces, craquant, cash, plus de 3 000 milliards. Le budget, plus que le budget du Cameroun, en espèces. Est-ce que vous pensez, et en plus de ça, sa femme, pour vouloir effacer les traces, elle voulait mettre le feu. C'est-à-dire, il préfère brûler, jeter à la poubelle, que l'État reprenne au moins, même si ça prendra d'autres couloirs, mais au moins qu'on nous rassure en disant que voilà, cet argent est entré dans les caisses de l'État. Mais on préfère le jeter à la poubelle. Mais je suis vraiment énervé, vraiment dans tous mes états. Vous ne pouvez pas imaginer. Et là, je vous dis, selon mes sources, je vous dis, plus de la moitié a été brûlée. C'est-à-dire, près de 1500 milliards de francs CFA brûlés. Est-ce que vous pouvez imaginer? Bandeko, eza passe pour biso en Afrique. Nalobi bien que pour biso en Afrique, ndeko, eza nanu kamwa passe. Parce que nayebi te soki tokozala ndenge nini, soki il faut kobenga mundele a reprendre tout, toyebi te. Ba kamere baza ebele. Bandeko bomoni bambongo na lakisi bino oyo ezoleka na Cameroun, eza te ke bambongo ya lokuta te, ba vrai bambongo. Nde bamonaka soki pa ya président ya pays, un des pays du Maghreb. Bambongo ezaka na ndako. Ozomona peuple quel comment bato bakoza mitema ya boye bandeko na ngai? Quel cœur oyo bokoza na mbongo kutu bapréféré babrille yango au lieu ezona kesa l'état ou bien peuple azwa. Ndeko omoni ko ndenge toza mwindu, ndenge pe mitema na biso eza mwindu. Même yo ozola nango zotalanga so bapesi na poste wana ko okosala o bato bazosala. C'est triste. Bandeko na lakisi bino yango bolobaki no eza makambo na biso te, mais eza Afrique. Bomona quand même mitema ya bato ndenge ezali. Na mboka na biso bambongo bino omoni wana eza pe na bandako ya bato ebele, bakanambe bazowe bambongo ya ndenge wana eza na bandako na bango. Au moment où le peuple crève de faim, au moment où na Mbujimai banda bafuta bango $100 wana ti lelo, les gens sont impayés. Baza koyoka mais neti bazoyoka te, toza koloba neti toza koloba te. Bandeko za mawa mingi. Alo bandeko, nalingi nalobela Fayulu ba oyo bayebi ye batindela ye video oyo.
ba oyo bazaka contact na ye batinela ye video oyo. Ba tentative ya emprisonnement pour na président Eli Martin Fayulu Madidi, ba tentative ya arrestation et emprisonnement na banzi oyo eza troisième tentative. Donc ni tete biso na média, ni tete peuple oyo yo aza ko telema pour na défendre gain de cause na ye. Je dis bien gain de cause. Ezate tozo ngote. Donc ni tete bango na minute oyo toninga koyeba te Fayulu fo akwa kozala wapi. Akoza na prison a craqué pe akufi. Alors na salaka video ona uto lo balabino tango ba pirata kinga na lobaki yango bien. Martin Fayulu, Mozitu, Maître Nico Mayengele, Gilles Alingite azali inspecteur financier, oyo bisai makamu ya ba exonération. Na lobaki bango 4 wana bazana danger. Balongoli ba video na ngai ba pirate yango YouTube akomelinga kenga mtu longoli yango alors que ça ngai te. Alors ndenge na lobaki ke bako kangama tout ça lelo yo gouvernement wangani yango ke ye atindaki invitation et pas ya Martin Fayulu te. Voilà likambote. Mais Martin Fayulu ayebake azama yele aza prudent baza ko luke loko bako ko traduire la justice mais aussi mbate. Yango na yebisa bino bampangi bandeko nanga na lobaki ke Martin Fayulu aza na droit moko te ayebisa peuple ke baki ko attaquer. Quand même on est des intellectuels hein? Parce que yesu kwa lobi akba ke ne ko attaquer. Donc a commis contre cour suprême, cour constitutionnelle. Donc wana fa bakanga ipe face à la prison. Yabo mona ngaso Martin Fayulu a outi pa ibino wego yambaye, il peut rien faire. Il peut rien faire parce que la décision est définitive. Décision oyo balobaki ya urne ke na cette décision est définitive. Donc eza son importance te ya lo batali ka moko boy non. Mais peuple le ko la yebi vérité ke yem taganyaki ya on a peuple ndé azo continuer ko landa ye. Mais ye Martin Fayulu aza droit ko baso lo moko te. Parce que monde ati ba condamné parce que cour constitutionnelle eza yabiso. Alors bande ko boyo kanga bien. Le kola soulèvement yozala ndenge nyonso baza ko lukasiko yo ndenge nini bako sala po ba bomaye. Je ne mange pas mes mots. Boko nena zoloba. Baza ko luka parce que ceux qui ba bomie la moke kufi. Ah mais so ba bomie la moke kufi. So ba bomie muzita oselo côté bemba c'est fatigué. Nani Katumbi c'est un étranger. Nani siko otika la muka. Donc yende mutu oyo azoyo kisa bango soni eza Martin Fayulu parce que communauté ba pays sur le monde entier. Je dis bien ba pays sur le monde entier. Ba yebi que c'est Fayulu qui avait gagné. Et les États-Unis, la France ko ya ko ba ko doute. Belgique pe ko mbati. Donc tant que Martin Fayulu a en vie, aza témoin gênant et pas ya nani Chilombo et puis et pas ya Batunaï o banomaki. Bandeko ezaka moi passe parce que bandeko na biso baluba bazolo ba moi mingi. Il faut baye barake même si bazoye bayango te mais il faut baye barake Chilombo a échoué, il était délaissé na Kosiwana et que banomaki na Kabila yangwana azana ba voix mingi te azana na deux chambres ya parlement azana ngote azana défense azana rien. Et azana pouvoir moko te ko décider sans que bakabila baloba. Il faut wanande bino baluba bakolo bino ndenge nyoso ekoki merie bandeko. Donc Martin Fayulu il faut azala vraiment prudent. S'il faut la kana batu faut la batu. Soki batu pe bakoze la pe bien. Na moi biloko na pe bazana yango. Parce que bango sikoyo bazo je parle attaque musala nzambe ya Mukongo surtout. Ba para na bino ba koko na bino ba yebi Mukongo za nani. Martin Fayulu bako lukaye na banzela wana. Même ko tambola akeba kaswa zala ko zala kana ba ko musebino chapenga. Bino boyebi yango ba compléter.
soka kozala na biloko wana na nzoto eza pe malamu mingi parce que Rwandais basi bazwa mboka na biso libela kozwa mboka na biso libela bayi kokonfirme yango pa ya Chilombo nde mutu akonfirme bango ke bozwa na bino mboka yango. C'est fini. Siko biso tozoluka nde bamoyeni tokorécupere yango bamoyeni toza na moyen moko te. Pardon mes frères. Toza na armée te toza na rien. Bato nyonso oyo balekaka baya koloba kaka balobaki boye nayebisaki bino boye sans solution eza te. Alors nga moto ayaka na solution te nanandaka ye te. Donc Martin Fayulu il faut vraiment azala prudent parce que côté ba arrestation en tout cas eza difficile parce que Martin Fayulu amayele bako ozoite côté wana. Donc eloko bango balingi siko tokosala ndenge nini ou bien bituma moko bima boy balle perdu boy tout ça et atteindre Martin Fayulu. Soki ye balongoli ye esili. Soki ye balongoli ye esili lamuka kufi. Mais bandeko nanga baluba. Bozolo baka mingi, bozolo bapeza mingi. Boye bake kini eza ya binote. Kini eza ya ba Congo na bataba ndundu. Et baza majoritaire. Mboko nini nchangu. Eza ba Congo na bataba ndundu. Mais bataba ndundu baliki populaire. Non, nalo beaucoup bataba. Bangon balé baza pe populaire. Parce que na mjili otu na ba Congo mutu atondi kuna bataba ndundu te. Okene kimbatseke, bokumu na ba Congo mutu atondi kuna. Okena ingasani wana nyonso. Donc, ok, ne va pas être trop populaire que bango. Mais foye bake o bazana la Chine o ba bengi batwa ndundu bazana esprit mabe na banzi bino bango te. Ngala dirigeant ka eloko moko boye mais mona lo bango siko ezate parce que bon moyen lo bango ya te. Mais bazaka sans pitié. Bako zwa yo bakati yo mutu. Ba otamo lango bazaka sans pitié. Alors, batu na biso ya baluba banda bachachi lombo balobaka mingi alors que bino bolobi bozana pouvoir a priori boko lobate bofinga mobutu 32 ans mobimba balobaka mto bana ofinga ye ndeko na biso nani oyo papo nani Kabila le père soki lelo Kabila le père azanga ki contrôle ezai pour na banani parce que baluba balingi ko sentir yata mukete bakoloba ne bakombo nyonso bango balingi solar boye aseka neti zoma baloba trop ezaki baluba lelo oyo Chilombo asali même des anté so bato bazoloba na ye baluba nyonso bakomi contre bato baloba na ye amen ndeko nalandi eloko moko ya professeur Yombi tete nandimaki te ke ndeko nanga bandeko nanga bato mitema malamu tilelo bayali ke bato penza mitema malamu bayali tilelo Nathalie eloko na ye moko boye eza intitulé Faut-il aider nos frères Luba? Ndeko soko zalaka abonné te pa ya professeur Yombi Vision. Hein? Luko zala abonné, luka titre oyo. O comprendre muluba ndinga zali. Ye comprendre ki muluba te netinga. O comprendre muluba ndinga zali. Prof Yombi a sauvé mutu oya kina ina identité ko bwaka na ça ne fait même pas une année ko bwaka na je crois na Inde bien mboka moko boye akena identité ya bangolais tangu babengi professeur Yombi muluba zoko sayalo bia za angolais azoka soni alo baki muluba e bino lo baki bosa suki nini pourquoi zoka soni ti prof yako yeba ke aza muluba pe bisai ke donc yo za muluba tangu grâce na professeur Yombi bayeko za mukanda bayeko vanda kote moko kaka ayeko retrouver baninga ne baluba muluba wana aluki baninga ne baluba basala émission moko na vidéo contre le professeur Yombi. Heureusement mutu moko azalaki wana ayebi Chiluba ayebi se ome nyonso ya salibino balbi ono po ye finga Chilombo mais ce que ça autorité
autorité nyonso bafinga kai autorité toute autorité bafinga kai ngabo na lia bafinga na neo sakana te na ba sorcier na ba sataniste balinga ngate e bino pe baluba ofinga ngana neo sakate ba mission bono bosali pona nga bino basi boni bino bo zui po bafinga nga na ko critiquer ngai balo ba ko belé ndoki boy na boy mais ce qui bino ba sandi comme réplique bolingité. Deuxième cas, Moulouba Moussou a condamné sur la Malaisie sur Wapi a utilisé ma relation sur Bano ya Tangisa Kuna Obakuma Babi Konzi. Ti mardi na Tongo, décision elle que mercredi faut aller kana pendaison Moulouba. Deko. Chilo doit dépêcher ministre de la justice. Ministre de la justice pas comme kuna impossible dans la relation té. Deko. Mutuana balongoli nini ya pendaison grâce na professeur Yombi. Après cet état baluba ba tourner les wana oka kabi balé eza ba témoignage sur misat subine na oka kabi balé nabi il fallait mon aboy parce que bangote moi j'ai berger baluba chez moi mon luba ko linga ye ya ko linga yote mon luba oko sala ndenge ya Kasai Kasaye akolinga yo atamukete. Yawana ba bino soki bo vandi ensemble soki muluba ye wana bokoye ba vite que oza congolais. Parce que motema ya muluba ya Kasaye eza motema ba congolais. Na loba bino bana kala ke Kasaye azana motema mawape bolingote eloko na zana mote. Yana loba na bino ke un Kasaye akoza musala nzambe te jamais. Non akoza musala nzambe te. Eza mawa. Bomona basala nzambe na bango ba moni bien que Fayulu nani aza nommé Chilo aza nommé mais ba faux pasteur ba ke ba bondiri pona ye. Vous vous rendez compte? Allo bandeko oyo bayebi mpangi professeur Yombi bayebisa ye dorénavant acha ba numéro na ba vidéo ndenge na chaka abandela ngo même tina eza facile eza bilo mo ba seconde pona ocha numéro abandela yango meme ne bandeli po soki nazaki na numéro ya video wana de la pesi bino kamba la mon numéro yango ale boluki yango di epesinga mawa na bino muluba zande mususu faut tra ba commentaire yande ba cha ba commentaire ba peuple congolais lelo yebi muluba zanani Kasaya zanani lelo Kasaya zanani c'est malheureux mboke zo kende bato zo mona pasi ba Kasai bazo sepela bazo mona normal. Ah, ndeko, au peuple ndenge nini. Au peuple ndenge nini. Vraiment ça passe bandeko nangai. Mais oyo ayebi apese même numéro na ye nanga. Oyo ayebi professeur Yombi azala numéro na ye abenga nga pesa ngango na ko sepela mingi na ko benga ye vraiment ça un véritable compagnon ya lito tozanango. Na ko yeba présent pangi nanga mais bon c'est un Congolais. Oyo aza numéro na ye vite fait apesanga en tout cas so apesanga pour azana mboka apenga na kobenga ye na kobenga na téléphone nanga payant c'est pas un problème mais ndeko Fayulu ngai na musana nzambe yoza politicien ngaza politicien te na lobaka nga so na so loba bato bayebinga so ba nga na lobby bazo ngo considération baloba me pastor ni yo ba bato na parabole ngabitela ba bato na parabole te Martin Fayulu fo okeba. Bazo salo ba réunion l'air nyonso. Il fallait mercredi le 9 sur le 9. Il fallait mercredi ok na prison. Ndenge ba préparaki. Mais ba biki parce que soki ba mekaki na ba juge wana na ba nani ate na ba luba ba bafana na ba quartier ngaza mabe. Heureusement bo evitango ngaza mabe. Allo bandeko na wala sabine lo mo boye en tout cas bandeko botala bomoni bato basenga indépendance bango o wana na elambane ya blé soki nini monsieur Joseph Kasavubu bazaki bango so jeune surtout ba avandi wana bato ba demandaki indépendance ya mboka na biso bango wana voilà
Alors soki na pusi penza boye, voilà, so na pusi penza boye, bozomona abako yango bakomi, voilà, omoni Joseph Kasavubu ye wana, bamosusu moyenga na reconnaître bango ali te, mais eza na bato oyo bamiko na biso bazo reconnaître bango. Alors bandeko yango wana bokomona numéro moko natiaki, toyaki kodeside ke fo tozongisa parti ya oyo ezalaki na bakongo neti abako, mais parti wana kombo nango bakotraduire yango na swahili, na chiluba, na kikongo, na lingala, nzila imosi. Alors tosalaka association po toye moyeba mindele awa soki na mbongo il faut ezalaka na compte association. Association yango eyaki na kombo ya Association de Bakongo Nzila Imosi. Association de Bakongo Nzila Imosi elaki mpona koede bana oyo baza na bapasi kuna na mboka. Alors mes chers compatriotes, yango wana tolobi te na Kasai IDPS ezali eza parti munene oyo bato nyonso baza na kati mokongo nani tout ça, mais eza baluba tomoni totianeti apareko eza parti politique te, mais eza ya bangala. So totali ya bemba eza ya bangala. So totali ya oyo papa Kinzenga eza ya bato bandundu, mais eza bato nyonso na kati. Yango wana tolobaki ke nzila imosi nde na miniti oyo azoloba, je crois basi babandi biloko ya mike lobi na banzi soki 600 ou 700 euros eko kopima, en tout cas bakozongo mbango mpo bakende déjà koluka bamakambo mosusu. Alors parti politique wana ezali na baluba, bakasayen, bakatange, bato na biso Équateur, bakivusien, banda na Kisangani, ya bandundu, bakongo, partout oyo azali ke même bazombo oyo bavandi na Kinshasa oyo babotami na kati ya Kinshasa, donc baza na droit ya kokota na parti wana politique nzila imosi. Alors problème toza nango na ntango ya nani Kanambe ezalaki mpo bozwa mikanda bavalide yango ezalaki $5000. Alors ya sikoyo toyebi te soki eza combien, mais bato baninga na biso baza na Kinshasa bakoyebisa biso soki eza combien. C'est pour cela bandeko tosengi bacotisation congolais nyonso vraiment oyo s'intéressé parce que tolingi parti ya bakongo mpe ezowuta kota bakongo eya mpo tolakisa bamosusu mpe nde bageraka mboka basi totika boye mboka yoke libela. Voilà, alors yango todeside nakotiela bino numéro ya compte, soki otali titre nakotia mpe numéro ya compte place wana nakodicte bino yango mpe awawa. Alors yango tozosenga bato nyonso oyo aza na 50 euros, oyo aza na 10 euros, oyo aza na 20 euros, oyo aza na 30 euros, oyo aza na 1000 euros, oyo aza na 2000 euros, oyo aza na combien, et surtout bampangi bane Congo na ba le reste babwaka ngo na compte wana. Biso musala ebandi, il faut ekozala esengo mingi ndenge lamuka yali tozomona Équateur aza kuna, mutabandundu aza kuna, muluba azalaki wana, Kingandi azalaki wana, mais mukongo aza te. Oyo ya biso mukongo akwa kozala wana ezaki ne mwanda tiemi, mais ne mwanda tiemi ba neutraliser na ndenge moko ya malamu te. Alors yango tolobi ke la lamuka il faut représenter ya bakongo akende kuna naza se bino so bozolo ndanga bosepela makasi parce que tangu mungala ali, tangu mutabandundu ali, tangu Kingandi ali, tangu mukongo ali epesele mo malamu. Donc naza sir ke bino tozo kanga bokosepela na banzi sanza oyo na omona tokomona monta penza ebele eza kuna parce que jusqu'à présent ata un lukuta na bimate. Malheureusement nazo koyebisa bino ke na kati association nzila imosi esalamaka na 2018 ezalaka na ba 300 quelque, tango toye kobanda opération wana eyo koma 1200, mais malheureusement mama moko azalaka na Brésil na Belgique atindaki 100 euros. 100 euros yango emonani te na banki. Mama na benga natindela ye papier soki 100 euros na ezali. Alors natindaki papier ayebisanga ke non 100 euros ezali. Ake na banki na bino natindaki yango. Mais na compte na pa na biso awa eza crédité te. Alors nayebi te nini nazwaki rendez-vous na conseiller na leka na tuna ye ndenge nini
ye atiaki 100 euro na ye puis 100 euro na ye eza te biloko ande wapi na babanke ere moko esalamaka. Alo bandeko na ngai naza na vraiment bandeko bino so bakongolais tozokonte na bino parce que kuna déjà na kinde bayebisinga base bazwi soki na kati ya Kinshasa deux soki 3 baluba il faut bamikolo bazwa bakatange pardon bazwaki déjà soki bato Équateur na le reste oyo baza koforme parti wana ya nzila imosi eza neti nkombo lamuka donc nzila imosi kotraduire yango na Swahili na Lingala donc bato Équateur bazwaka bango na ndenge kaka ya Lingala Swahili na Chiluba balangue oyoyo eza ya biso. Voilà donc bandeko tozo compter na bino pona ba cotisation wana. Alo bandeko numéro ya compte eza yango yo. Soki ekomona na bien te, soki ekomona na bien te, ngai na ko dicter yango sikoyo. Soki vraiment ekomona na bien te. Voilà. Alors nazo ko dicter yango partout yo kozala IBAN eza numéro international. Oche F ya majuscule na R ya majuscule oche 39. Soko oche 39 après ocha 3000 c'est-à-dire 3 na 3 0. Après ocha 2008 c'est-à-dire 2 ba 0 mibale na 8. Après ocha 3800 c'est-à-dire 3 8 na ba 0 mibale. Après, on a 4-0, on a 57-02 bar K comme Kinshasa 23. Donc, numéro vraiment à compte Zali 57-02 K23. Mais le code n'a pas eu Zali Nanine international, il faut au Chapenza et le Koyo, IBAN, FR 39, 3000, c'est-à-dire 3 na 3 0, 2000. 2 0 mibale na 8 3800 3 na 8 na 0 mibale 4 0 57 02 K23 soki olobika olobi na otia na association de bakongo nzila imosi naza kosala badon mpona bana les personnes vulnérables les enfants oyo baza pasi na Congo fo ba préciser pendant que bien donc soki otiaka biso ne fils que 20 euros 10 euros chaque fin du mois bandeko ekozala bien tokopesa bino bakonte landi bandeko na biso baluba toko intéressé bango mais yo yebi ke même to intéressé bango bakotia te po bon eyebadi ke bakabaka te na ndimi te ke bakotia mais toko intéressé pena bango baluba oyo baza na amour ya mboka oyo certain baluba bazo condamné pe Tshisekedi maintenant ndenge zo mema mboka yango te to bengi bino sikoyo na nzila imosi tous les baluba o bomoni ke boza contre Tshilombo to bengi bino na nzila imosi bozo ba cotisation na bino bocha ba oyo bayebi pa imuzito ali ba bemba ba nani ba fayulu tolingi tomona ba participation na bango ya ba cotisation po batombola nzila imosi po bazala pe na représenter ya bakongo ekosepelisa pe bango ekosepelisa pe bakongo ntango bamona fayulu aza wana mukongo ali bemba aza wana mukongo ali muzito aza wana mususu aza wana muluba moko pe aza wana mukongo ali antuke ekosepelisa biso tomona vraiment ke oui parce que bato bazoki indépendance oyo bamona pasi bango wana ngai na uti kolakisa bino alo bandeko na ngai vraiment naza na esengo mais eza chance peut-être chance que moto epeli te na mboka na biso na sepeli makasi po bano baki déterminé Ninga lo besate. La roba il boso va que le va pas, si va il a biso va sikata.
fiche oyo atindi invitation aza moluba asalelaki moluba te asalela nde ndenge ezali soki te asalela mibeko soki asaliki moluba antuka akomisa banu bebele na sala jedi to bomana tozomona clair na kongo na biso te na suki wana namona eta namona kaluba oyo kaka tobomaka bato baluba nde babomama na bandako tokozikisa bango bandeko a priori eloko oyo nakoya kolekisa yango te mais so nalekisi yango mpona baninga oyo baza na pouvoir kuna bayeba ke faut osala très attention na bapeti oyo baza na milimo ya boye donc bango baza neti biso te ke ozo raisonner osala boye te ndenge bazoloba ndenge wana ndenge mpe kosalama donc faut koevite parce que bango oyo baza wana oyo ozoyoka ntiango wana bayebi ke Tshilombo n'a pas gagné aux élections bayebi ke Fayulu Mutu a gagné bayebi ke soki lelo bazo souffrir à cause de Tshilombo alors lokola bango bayebi ke bazo souffrir pour na Tshilombo il faut okanga monoko bandeko faut kokanga monoko ekoya ko kebisto ekoya ko tia ba innocent na ba problème donc yango wana lakisi bino po boyeba ke ba petit wana baza ya kotomboka alors faut komisa moti ba konzela bino pour ko éviter yango Tshilombo za mawa mingi pour na yondeko Tshilombo za mawa peuple azo souffrir kende na Kasai yo mona souffrance eza kuna eza mawa yo zo ko sepela boza ko lia bozo sala tout kamera na minute na zolo ba kamera za wapi kamera za na ndako pa ya mwasi na ye kamera na prison te kamera za na prison te kamera na ndako pa ya mwasi na yo yebi yango eza te ko yebi te kanamba yebi yo yebi kamera za na ndako c'est triste boke na prison mona ete eza mawa mingi alo bandeko na ngai vraiment nzambe apambola bino natiki bino à la prochaine occasion toko solo la tozela ba cotisation na bino bampangi bino bien que bolinga osomelanga téléphone te mais botia ta ba cotisation na nzila yimo aussi comme ça to kende lobi nazo tinda mbongo mo 700 € ba continuer ba makambo merci beaucoup nzamba pambola bino